Sokoda azala nyongo ya Verkis, mais ça monte au yazo le waté parce que le directeur financier a certifié et le DG lui a répondu et le courrier a pris les lettres en ayoana un peu partout. La Sokoda aussi a pris les lettres partout. Bah PC montant les net où ils allaient la nini la Sokoda et les même pas $1,000. Na motema na yo komi tunakate pona nini nzambe asala yo boye okolingana Kinshasa femi kolombula te pona nini kolinga esala kayo boye na yebisa nzambe atala likambo oyo kosomba bolingo esale makate na yebisa baninga ya kulupe baye ba bolingo na defa tangwe koki na futa
Ambela kulumpe alimbisa yo Ozali bolingo nangande kopena bomba Oh mama ngarake Natikeli yo mokili na yo Sala la vie ndenge yo lukaki Sambela kabula alimbisa yo zambe Ezali esengo mingi sokito kabwani Oh mama nganake natikeli yo mokili na yo sala la vie ndenge yo lukaki voilà c'est Oh mon celebende vie à vie elingi te bakpeki sabato balingani te petit na ngate mon celebende vie à vie elingi te bakpeki sabato balingani ambiance ngo yango yo bo mona ngo congodialogue.com Na motema na yo komitu na kate pona nini nzambe asala yo boye okolingana Kinshasa femi kolombula te pona nini kolinga esala kayo boye Naebi sanzambe atala likambo oyo kosomba bolingo esale makate Naebi sabaninga ya kulupe bayeba bolingo na defata ngwe koki na futa Ambela kulupe alimbisa yo ozali bolingo nangande kopena bomba Oh mama ngarake natikeli yo mokili na yo Sala la vie ndenge yo lukaki Sambela kabula alimbisa yo zambe Ezali esengo mingi sokito kabwani Oh mama nganake Natikeli yo mokili na yo Sala la vie ndenge yo lukaki Voilà c'est Oh mon celebende vie à vie Elingi te bakpeki sabato balingani te petit na ngate mon celebende vie à vie Elingi te bakpeki sabato balingani ambiance ango yango yo avec César du clan Langa Langa Ekoboya palo bakamba pero yangai Botika biso to vanda Mwana mama Abonnez-vous gratuitement sur votre chaîne YouTube congodialogue.com Abonnez-vous gratuitement sur votre chaîne YouTube congodialogue.com www.congomasolo.com Avec Congo Dialogue Congo Solo là Makam Wadangeli Kitoko Congo Dialogue